Bonjour bana nzambe nyonso na pesi mino mbote isika bozolanda biso na chaîne télévision Eliboto la Bernard nzamba pambola bino toko tambala mona musala to yeko sala to sala ne musala nzambe o changer de la chaîne te parce que ko ne siga malamu landa biso parce que nzamba ko pambola yo kolika na temps olinga yo kene bungisa libanda na bondeli Zambe tata mozali salikolo pe na se na pesi yo merci na temps oyo tolingi toyoka yo ebele aba ebanso bazoyoka biso musika na 5 continents papa kota na mitema na bango bongisa o ebebi na moma otokomi na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli tika sainte saka mbangai na pesi ye maloba na nga nyonso na moma oyo azwa contrôle ya babanso bazolanda biso na kombo ya Yesu Kristo nde tobondeli amen. Directement nous avons attaqué les taureaux par les cornes, c'est-à-dire nous avons kota na makambo na biso toyebi chaîne oyo otika la koyoka kombo mibalete ni ya ngai ni ya mwasi ni ya noko okoyoka ka kombo moko, c'est le nom de Jésus-Christ oyo banda vidéo liboso to banda ko présenter ti mukola kozonga to ko présenter kaka ye to wanga nete atanzala ata confinement, ata corona, ata sida, ata tuberculose, tozaka na Yesu wana. Oyenda zali les guérisseurs ya ba guérisseurs nyonso. Ba menesi koza. Totangi Bible. Tozana mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 28. Bani kota à partir du premier verset, na kosala une petite lecture, bino va continuer. Actes des Apôtres chapitre 28 à partir du premier verset. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Après nous être sauvés, nous reconnûmes que l'île s'appelait Malte. Les barbares nous témoignèrent une bienveillance peu commune. Ils nous recueillirent tous auprès d'un grand feu qu'ils avaient allumé parce que la pluie tombait et qu'il faisait grand froid. Nakanisi soki yo continue kotanga tana simanange kozala malamu. Awa les saintes ici veulent nous parler de quelque chose qui est vraiment très important. Na ina parler lo mabenga mutambu. Thème nanga leza mutambu. Na français le piège. C'est-à-dire mutambu par sa définition na ndenge na ko limbola sikoyo mutambu ezaka eloko bacheli mutu pe boma mutu po sala mutu mabe po sepelisa bato bache parce que même na kati ya zamba na kenda un jour na forêt équatoriale na viva déjà kuna chasseur tanga che mutambu eza po lobi ya sepela ka bomi nyama alors biso bachela ka biso mitambu po to kufa po bango sepela banani c'est le diable, il nous piège à tout moment. Pourquoi nous avons parlé de l'Ikambetali piège? C'est un mot français en lingala, c'est mutam. Voilà pourquoi, dans le totangi chapitre na biso awa, bazota les abiso que ezalaki na mutumoko na kombo ya Paul. Paul azalaki na mission moko évangélique. Azwaki mission qui est de côté à Sangomalam. Et na vie na ye mobimba mission ezalaki pour que bato bazala sauver. Na voyage bazalaki kotambola bazalaki na boîte. Et na boîte bazalaki kokende soko tangi kuna bakomona ke Bible lobi ke mbule nokelaki bango makasi pe banaki kosala bango malili. Bino mo boyebi so mbule beti et surtout so bwana kati ebale. Bokomona ke ebale wana mbonge soit koya. Natambola déjà ebale na yebi loko nazoloba. Mupepe soke yene bale eloko wana tango yaka etiaka mbonge oto bengaka vague mbonge soke ye ekoluka meme ke ebomisa bato mais apôtre Paul na kati ya mbonge wana na mbula wana eke kobwaka bango na île na kati ya nganda toloba kaka na lingala nganda île ko en français mais lingala c'est nganda bakiko se retrouver na sika mo maya côté et nzambe ne mutabatelaki bango pour que bakufa te ndenge pe biso to ana monda lelo mbonge seye babwate ezo baluka
bato misu bazokufa me nzambe azobatela biso mpo tokufa te, azomema biso vers son trône. Apôtre Paul ndenge totangi bake kose retrouve na île wana bayekuta na bapeuple mo babengi babarbare. Babarbare bayambi bango batalisi lokola bolamu bato bauti na pasi bauti na risque, nzoka nde baza bato mabe. Parce que esika apôtre Paul awuti mission ya Satan ezalaki qu'apôtre Paul akufa. Ndenge pe tokomi na moya lelo, mission ya diable lelo eza pour que ba chrétien bakufa na maladie oyo tozomona ya corona. Le diable s'est déjà préparé pour nous tuer, pour nous déstabiliser. Mais heureusement que Jésus-Christ est dans notre côté. Ndenge Yesu azaki na ngambo ya Paul, bien que vague yaki mbonge yaki, ememaki bango na mboka na nganda. Bake kokwa na maboko ya bapeuple barbare. Bayambi bango batalisi lokola bato moko ya malamu. Webi mutu muso akoyamba yo na ndaku na ye, akoyamba yo na église na ye, yo monika sepeli na yo pasteur ozo kanga déjà. Okende kote na l'église. Peut-être même mutu azo bengiso, ana besoin siso ka carrière. Ana besoin ka sisa yo moto. Mais yo kana ebisa yo, moto ne kosila te parce que mutu ana bengi yo. Oya pona eza nzambe. Oya tia ba capacité eza nzambe. Nazo bisa bino vérité ba yambi bango mais bazaki na boyambi moko malamu te na se mitema na bango bazaki na besoin ka apôtre Paul akufata na mai. Lokola kufite ba changer stratégie. Ba pelisi moto. Tellement que batu webika mutu anokele mbula malile yaka. Apôtre Paul abisi batu baza utambana bitala teto la moto parce que malile kangi biso. Et pour na koyeto la moto il faut kaka bakonye ezala. Alors bakonye ezala kite. Aibisi na batu na ye bitoko tazama tobuka bakonye. Tala ndenge Satan a changé la stratégie. Ayebi ke na ebala zi bango te. Na ila zi bango te. Azo bango ta na nzela ya zamba te bande ba okekata bakoni. Ta ba okata bakoni na kati ya koni wana nyoka koti na kati. Eloko ekokamwa. Alors na mituli question, est-ce que mbeli ba bande okata bakoni wana? Ekoye kokata nyoka te. Satan na po sala mutu mabe abata maka. Mwana nzambe yokana ibisa ozo kanga. Lingomba na nzambe boyo kanga. Na kati même ya mangomba tozana ba représenter ya diable bazo batama. O bazo luka ba déstabiliser l'église. Lelo ba tevele ba sepeli de l'église ekangami. Mais l'église ekangami te parce que l'église c'est mon cœur. Église ande motema na yo. Ba ko kanga l'église ekomami na ndai etongami na ndaka ba na maboko ya bato. Mais motema moya mutaka ngo ezate. Mutako iko kanga motema na kaka nzambe. Nzambe pe asala motema na pona kumisaka ye. Parce que la Bible dit que tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Le va mener sikoza. Et voilà pourquoi tant ba eko se retrouver na ngandana ba buki bakoni. Satan a changé de stratégie. Na moment pe tozolo ba changer stratégie. Aibi que soka zibiso na corona te. Ako utiliser ba maladie misusu za ko yaka plus tard. Mais ba oya nzamba kozala toujours épargné. Nzamba ko bomba ba oya ye. Ndenga bomba ki Paul liboso ya île bakufa te ndenge pa kobomba yo. Ata ndenge ozana confinement na ndaku wana nzamba obomba yo. Ata mipepe malade ezotambola yo tika kokota ata na poumon na yo te. Parce que na poumon na yo nzamba sa kota asopa makila ezobomba yo. Loba mene sikoza. Et apôtre Paul bazui koni baye kotia ngo na moto. Du fait que koni eloko soki eza na kati ya koni supporter chaleur te. Tomona quand même ba fourmi soki na moto epeli na koni bakobima. E nyoka kotaki na kati ya koni ya batami. Mission na ye ezali kaka aboma Paul. Bana nzambe boyo kanga. Momoto komi tozala distraité. Le serpent déjà est déjà là. Le dragon, le serpent ancien, il est déjà là. Azo lukabato akopike. Oya kopesa vene bakufa. Ata na nzela ya maladie. Azo lukabiso ata na nzela ba accident. Ata na nzela mutuka ndengo tambola kana. Le serpent te cherche. Je m'adresse à tout celui qui me suit en ce moment. Le serpent est en train de nous chercher pour nous déstabiliser. Mais n'oubliez pas, nous avons Jésus.
En toi, tu as Jésus. Dans ta maison, tu as Jésus. Là où se trouvent tes enfants ont Jésus dans leur vie. Satan a commis comme aussi maté. Et directement, tant ou nyoka, ayoki chaleur ya moto. Bible dit que tant ou nyoka ayoki chaleur ya moto, directement bimi na koni na loboko a pied ya Paul. Pan, abi lo kwa na zuye na maïté na zoya ta na loboko. Bien aimé, yoka na bisabino. Satan a changé sa stratégie. To continue à kosambela mokili eza ya nzambe nzambe ne mutasalango. Satan a koki jamais kokota pour déstabiliser biso ba chrétien. Et tant nyoka kange na loboko. Boyo keloko lekaki. Batu bazozela apôtre Paul siko akufa. Pokomona me bazozela ke beaucoup bazozela akufa ta kokufa. Ebele pe bazozela ta liwa na yo. Ndebe ndengo zana batebele bazozela yo kweya. Batebele bazozela yo kufa. Mais Dieu ne le permettra jamais. Nzamba va permettre en beauté. Banani bazozela, ce sont les barbares, les non-chrétiens, les non-croyants. Bazozela kaka porte pour la kufa. Heureusement, mon kolonzamba prépara pour l'apôtre Paul. Nane kokisa makite. Ndenge pe ozo kanga. Batu bazozela yo bela. Bazozela yo kufa. Mais babo sanité mon kolonzamba prépara pour na yo. Nane kokita mite. Journée na ya liwa eza lelo te yo mutozo kanga ko changer chaîne te. Journée na ya liwa eza lelo te. Ataba ye na 1000 na gauche, ataba ye 1000 à droite, yo kufa te parce que tu es dans le plan de Dieu. Comme Paul, il était dans le plan de Dieu. Malgré les serpents, Jésus était toujours dans ses côtés. Bien-aimé, bazozi l'apôtre Paul a kufa. Bazelaki bamonaki liwa ya Paul te. Au contraire, apôtre Paul a lobi lokola nyoko akainga na loboko na ola kiseke o ya salaki mutambo a preparaki eza yanga te yango na zebisa muto ayokinga mutambo azo préparer eza ya yote. Apôtre Paul batiaki mutambo ne bale esimbaki te, batiele mutambo na île esimbi te, batiele mutambo na koli esimbi te. Pe na zebisa muto nyonso azokanga mutambo nyonso bakotiela yo eza na famille, eza na ba pasteur, eza na ba camarade, eza na bisiko vandaka yebaka mutambo wane ko simba te. Naza ko s'adresser na yo muto zokanga soki batiele mutambo ko kufa esimba te. Et ko simba te parce que Jésus t'accompagne dans tout ce que tu es en train de faire. Voilà pourquoi on a dit ça que piège mutambo batiela ki Paul yoka ekanga ki yebango moko. Bwebe longe lekai pona kosukisa. Apôtre Paul atali batielinga mutambo ne bale simbite. Batielinga mutambo na boîte na kufite. Batielinga mutambo même na île et simbite. Batielinga mutambo na zamba nyoka swenga te. Ngai sikona kola sabango ke mutambo batie ekanga bango moko. Bien aimé, tala eloko Paul asalaki. La Bible dit il secoua sa main. A secoué ka loboko na ye. Nyoka alongwe na loboko apôtre Paul mbala mona moto. Moto bango apelisaki etumbi nyoka. O bango ba préparaki. Yango na zo bisa muto ayokinga. O nyoso bazo préparer contre yo. Eza na nzela malade, eza na nzela kiss, eza na nzela ba féticheur, eza na nzela camarade, eza na nzela poison na lobi ekozwa yo te na kombo na Jésus Christ. Mutambu ba préparer bango moko bakangama. Bango moko bakweya, bango moko bazika. Quel que soit leur complot, Jésus reste toujours Dieu dans ta vie. Voilà pourquoi na limina prier na muto ayokinga na zuta muke mais yo continuer au bonde na ndaku na yo a hôtel mesiko zali ata si faut hôtel mata sikonde na zolo ba awa telema parce que tu es en direct avec moi. Prions ensemble bandiko saka bandako bondela bandako loba mutambu batielinga na kwesi bango moko na mutambu wana bakangama bakweya na mutambu wana ezwanga te. Priez siko zali. Moi je prie éternel Dieu de gloire batu nyonso bayokinga na moma oyo esika bazotila bango mitambu papa mitambu wana ekokisama te na vie ya mutu nyonso alandinga. Soki oza na mutambu na vie na yo mutambu wana ekanga bango moko. Soki ezali moto bango moko bazika. Oyo atielaki Paul moto ye moko azikaki. Laisse que la parole que tu as écoutée puisse te bénir. Na pamboli mutu nyonso ayokinga. Continuez kosambela esika ozali ata biso temps esili mais yo continuez loba mutambu batielinga ezala ya ngai te ezala nde ya bango moko. Je vous bénis binonso bolanda kinga na kombo na Jésus Christ nde tobondeli pe tolobi amen. Que Dieu vous bénisse
au nom du Seigneur Jésus.